moto moko te. Mawa po moto omona moto o témoigner pe témoignage malamu te pona yo zo bani asibisa moto manangai. Pona ka comportement boyango ezongisinga sima. Ozana problème pa ya Nzambe na yo. Amen bota. C'est contre la ka. Tu ne peux moi le banza moto na motambo. Ato longo kei. Ozana na motambo. Parce que kolo ezanga ite na la simple sime ekeko ya pamba. Amen bota. Ekeko ya pamba. Oh moyo mosato atindi nakato esika. C'est que soko koyoka ngaite oboyde koyoka kolo na bomoyo. Amen bota. Oboyde moto koyoka ozo pesa yo souffle de vie. Amen bota. C'est que tosa ya Nzambe na yo, botosi ya Nzambe le kinyoso. So fatika botosi ya kolo na yo, yibaka ete kimi ya likolo koza kati na yo. Boboto na tate ko sela ka yo. Nkolo Nzamba ko sepelisa yo na kimi na kati ya mokili ya se. Nkolo zaki na posa moto sepela uta na se kino na liko. Azaki na posa moto souffrite. Yoko luka biloko mokili ote me biloko mokili luka na kimi nyo. So okoluka biloko mokili. Wana za bolingo kolo na ote. Parce que nyoshe za bobele epai na ye. Mokili ya mokili za bobele ya Nzambe. Amen libota. Azali mokili ya bikela munyo. Mokili ya mokili azali bobele ya we. Azali pe mokili ya bikela munyo so. Alingi kimezala na mokili mobimba. Motaboy lobiko butu moise bituma. Amen libota. Baba boy lobiko atata yebaka ete ozaka toujours zéro. Ato ozana mituka ozaka zéro. Na miso na tata. Ndima ete oza na bososoli ya molimo. Na kata bososoli ya molimo tino otama na kata mokili ase. Epa ya motu azali kibungutulu. Zéro. Aza ko provoke yo. Butu pe lokola boy. Aputumbola yo na mosuni boy. Yo fana yoka ki. Bima zoba liboso na ye. Pete pe yo kote ya ye. Nzoto na ye kote ya pe. Na kompo ata alobelo mabe. Ndeko ozande ngeni. Olukika oza na réconciliation na kimenyos. Boza ni na bomoko na kimenyos. Soto kozalaka bongo ibaka ete mabe kokotaka te kati na biso kobena na kokotaka te mais okoto abe alobi okota tie moto apelisi moto epeli na kimenyo toziki biso nyonso. Amen bota. Tokufa ki lubana mesko eko sekisa ngai na yo à travers l'homme de Dieu le prophète qu'on est pour le dos kati na ye moko tala kimi azalaka nango tala simplicité azalaka nango on dit matin que zaï mais tapa côté minena zokota. Est-ce que tu veux comprendre? Amen bota. Est-ce que moi déjà la kana tata? Mais pourquoi on lika komi matisa la kata mokili assez? On ne se kolo abongisa ka pona yo e kokokisama na ta ozoto se ya wenza. Na ta ozoto sa tate kokokisama. Mais ata offensive koto sina tata te katina e kokisama te. Okubanda ko lukaka banganga, okubanda ko lukaka oba yo moko ndoki ya vina yo. Amen bota. Mwana wa ozoto sa tata. Bapime na gata biloko te. Mwana etinda peut-être na bakado musu ya surprise koza kati na yo mais fandi saka ko obéissance. Amen bota. Obéissance vis-à-vis malako na tata yo mwende mwana ye liboso ya tata na manzanza alako beta papa pesa na mbongo papa ngala liete est makilele wana papa mwana beli boma te. Amen bota. Tozaki ba séminaire ba demi maboma. Amen bota. Amen ba polemina tata. Siko kola zana poza maboma nendo wakati na biso toza na bososoli ya kimia wakati na yo Nzambe. Miyeba tina nini ozana kati ya mokili ase. Yeba posa na yo Nzambe kati nezani. Mission nini okola tina na kati ya mokili ase. Tosa ya Nzambe no koleka. Amen bota. Linga kolo na ona bomo ikoleka. So toyoka yoba oto tosa yango. Yeba ka eto kozana kimia. Kimia kozana nango ya molimo. O ezali CCC. Amen bota. Nkola sunga bino. Nini akokene mosike ezate. Zana bolingo nkolo na yo. So bolingo nkolo na yo ezali boko yoba tina ni gwa kocha offrande. Offrande eza mikumba. Tala ba problème okola zolongola. Tala kolongisa okola zolongisa ngai na yo. Misuku bakana ki ao kota ba papa lokolo no puisquement eza ya koboba ya mabe oba osatire ya befena yango. Meboka makasa na losambo. Nkola kosunga. Akobatela kopesa kimia. Kote ba mama, tu invitaka ay moko makambo koswana, matongi esika omoni bongo veye, ko veye na molimo za nini? Ozo veye mbala moko na tawana. Omoni mutu deja satana latie akomo kutomboka pona yo. Ata fingo benjika mabeko longola yo. Ese bote na yo kosila. Amen libota. Ese bakolongola lipeka. Ozaka yo, me yo veye na molimo. Yo no bimoko.
parce que motema nkolo ezaka na mikolo ya Israël elongo. Amen bota. Zalaka na kotosa malako na tata. Bosala malako ya tata na ote butu pe kola moi. Veyaka à tout le temps. Misi ba bosa malako ya tata na bango. Loko abate ya kabino te na katu esika. Bobate la malako ya Nzambe. Pote nkolo asunga abate la bino to yango. Simbisa ka bano frani. Na kacha mokili. Na ba classe o bazoke de kuna. Bana ya mababa ba basi ba pe bazali. O libota ba ona zaka kindo gizali. Na facilité se poko bebisa pe mwana. Au monde Job azaki moto l'homme intègre. Abi na ebite so bana nga batala kinani na miso mabe. Kako tala pe na miso mabe. Mais là te bana mikolo. Na ko fiotola bazo fiotola. Au moins mukolo na yeme azo manquer kaka boy respect kabo. Loko mokila ngo déjà eza ko panzana. Ya ko beba. Bana ba ko motema na mikolo. Esenga ke sala babongo. Poete elaka na tate pe ko kisama. Eza ba signe elaka na tate ko kisama. Kasi biso pe bana biso to batela bango kat na nza. Mon frère, simbisa kabani. Mokola dimanche. Bayona bati ofwa na kimenyos. Lisungia basal transport. Ah tozwa kate mpoto ko tsango malembe. Mais toza na posa bokola na molimo. Eza obligé te. Soko za na ngote koki ko yibate, koki mape église te yaka na kacho esika. Nkolo emoka zo mona. Amen bota. Azomona motema pe moli. C'est que yo face boto si bolimo elobeza kati na biso. Tama biso to laksi bolingo epai na bino. Bino pe bolakisa bolingo epai na biso. Tama biso to mona ka bino surtout kilti matinal, masanjoli. Mi yiba mona na kate. Toka na pata mibale, batu mibale ya kotala ka bandeko. Ko fructifier. Mi yiba bando ya bakati mako. Bukola de la bango likambo nini? Ba yebisi bino ah. Ka basalite. Bolandelaka. Totala naka bolingo ngope esala makala misala. Mutu muso akoza na likambo azwa kina likambo me yo koyeba te. Tango yo fandisi deja bolingo sala yango. Toza ata ya grâce. Moto nyonso azala grâce et pa ya wenza. Afandisa bolingo pa moto nyonso. Kola kosunga bino akotika bino te toki yango. Est-ce que vous comprenez? Totala ke fandi le ya Nzambe longo na bato na ye. Ya koza Nzambe na bango. Bango ba oza bato nekino suka nekeke. Amen. Amen. Toko telema